Mingi Papa Botamba mpona loyembo kitoko ya Mamu National, Mama Tshala Mwana, loyembo oyo ntango ngai nazali koyoka yango, bandeko, nasepelaka mingi. Ata na kati ya motuka, ntango natiaka yango, vraiment epesaka ngai nostalgie, malgré nayokaka bamaloba wana alobaka na Tshiluba te, mais rythme kaka wana vraiment esepelisaka ngai mingi. Yango na ntango oyo nazali kosaluer Mamu National bisika azali, ezala ata esika azali, esika koyokela message na biso topesi. Vraiment tosaluer ya mingi, ya mingi, ya mingi. Tosengi na yo, Mamu National, zala kaka calme. Toyebi ete babwakaka kaka libanga na mbuma oyo eteli. Yo ozali déjà manga oyo esi etela, donc ozali déjà mofude. Yango wana bazali kobwaka libanga mpo ete moto nyonso to alingi ete manga wana ya mofude abwaka libanga mpo ete ekweya, azwa alia. Mais yo ozali moto oyo étoile na yo esi engengi. Soki Nzambe apermettre na moto mosusu aboma étoile wana te, nani akoboma yango? Mamu National, biso toyebi histoire ya musique, toyebi parcours na yo, bapasi yomona, bibale mpe bangomba oyo mata. Miziki na yo ndenge obeta, toyebi. Okutana na baembuscade mpe ndenge na ndenge, toyebi. Mais lelo oyo étoile na yo epeli. Lokola étoile epeli, ekomi moment oyo ndenge balobaka ete manga eteli, moto nyonso to aza kotenter kobwaka libanga, ntango mosusu ekokweya. Mais ndenge ezali wana, Nzambe asi asimbi yo. Oyo nyonso bakomi kokosela yo bamakambo o boye, oliaka mbongo ya Kongo, bino bato bozali makambo kaka ya lokuta, toyebi yango. Wana nyonso mpe ezali ete bale terminator Ngbanda, bato babomaka mboka na biso, bango nde bazali kocréer bana wana ya bakuluna awa na Poto mpona koloba n'importe quoi, koyina bamusicien congolais, kosala n'importe quoi. Toyebi ete ezali kosala bango mpasi mpo ete tala bango esi eleki. Bango bakanisi ete bakozonga lisusu na Congo mpo ete basala babozomba na bango oyo basalaka na ntango ya ex Zaire. Mais ntango oyo ekomi ete mwana na mwana asangisa mayele na ye mpo ete totonga mboka. Yango wana tolobi ete Mama Tshala Mwana, continue mosala na yo. Mamu National, zala kaka molende mpo ete ndenge ozali wana, toyebi ete ezali na bamosusu mpe ndenge nauti koloba, bamosusu ntango mosusu balulaka yo, mais ntango bayaka pembeni na yo, yo opesaka bango réponse ya non. Oyebi réponse ya non mosusu, soki moto akoki kosupporter yango te, ebelisaka moto mpe kimpelekese, akomi na maladi ya bilobela. Ntango mosusu bato mpe bafingaka yo na bainternet, ezali bato mosusu oyo opesaka bango réponse ya non, mpo ete yo ozalaka ete ntango ozali kati na bato mibali nyonso to motema dukuduku, mpo ete bote na yo wana mpenza, nazali koloba yango ate ntango batie yo na kati ya basi, malgré âge na yo, otiaka mpenza mpe bajeune fille mosusu mwa apanzi likolo, mpo ete bote na yo ko Nzambe akelaki yo mpenza na motema moko. Ezali baflatterie te nazali kosala, mais nazali koloba likambo ya solo, mpo ete mingi na kati na Poto awa tolobelaka yango wana. Oyo nazali koloba ezali vérité. Mama Mamu National azali musicienne congolaise oyo ye mpenza azali kosala lokumu ya mboka, et puis kobanda na miziki kitoko, bote kitoko, poso ya nzoto kitoko. Ye ozomona na âge na ye, mais soki otali poso ya nzoto, aza na poso ya nzoto lokola bebe. Ozomona, mpo na koloba ete ayebi nde kosoigner nzoto na ye. Mais yo okoya koloba ete non, eza nde mbongo ya Kongo baza koyiba pembeni ya Joseph Kabila, yango nde eza kotinda ete mpo ete bakendeke kosalaka banini ya baesthéticienne awa na Poto. Mpo ndeko, kaka bamaloba ya lokuta. Biso bakongole, nani aloka biso? Vraiment, ngai nalobaka yango, soki Mobutu atiaka biso bakongole quelque part, vraiment to biso bakongole, ata badélégué, ata bazwa ata délégation moko, bakende na Maroc liboso ya tombe ya Mobutu, baloba mwa liloba. Ntango mosusu Mobutu akorévéler bato na ndoto esika nini abombaka milimo ya bakongole, mpo ete bakongole mosusu te lelo ndenge baraisonnaka, okoki kondima te. Okoki kondima te mosusu aye eh, beauté ya Mamu National, ndenge bomonaka Mamu National ndenge azalaka, beauté wana ezali beauté ya kisi. Ah! Na beauté mpe ekomi ya kisi. Ah, azali mwasi ayebi nde kosoigner nzoto na ye, ayebi nde kobongisa nzoto na ye, mais elingi koloba te ke Mamu National agc puisani, mais aza kozala kaka na babeauté neti ya mwana moke, eza beauté ya kisi. Yoka baidées, ezali mpasi mpe mawa. Bandeko ba bolingo, bozala kaka bisika bozali, nde na nsima ya bangonga tokotalisa bino eloko nini oyo tobombeli bino na oyo etali mboka na biso, la République démocratique du Congo. Merci. Bandeko ba bolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zuma Elbil tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosiki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zoomelmil.com ezali wana mpo na bino. Na bandi ete bokozala déçus te nsima ya bangonga nde.